Mpo ekosala nga mpasi soki babandi oloba te, tala Lomboto, bandeko no ya théâtre oyo basalaka théâtre to baleki no to bayaya na yo bazalaka ba lesbienne, esalaka nga soni. Ntango biso tobandaki kojouer na Congo wana, toza na basuccès, tosala makambo yango te. Mpo ani omoni lelo tosala yango te? Mpo ani tosala yango te? Ya kosalaka bakopale, est ce que Nzambe asali eloko na eloko na place nango? Bino bozoexagérer pourquoi? Botika, eza vraiment malamu te. Bajeune fille ya mikolo oyo, bango basimbi kisi, basukoli bango pa tata moko ya ngiringiri na tata moko ya matete. Donc bango baza na makambo fort koleka bino. Omoni oyo nde Makambo neti ya kisi? Basuccès, baza na makambo ebele kaka koleka bino. Succès Malomboto asala, nalingaka formation, naoleka na télévision, napesaka, hein, témoignage ya vie na nga moko. Malomboto akimisa bato ba classe. Atunaki obongo seka, ayebi ke bino bosimbaka bakisi, monde na bino na monde ya kisi. Te, bato batalela Jésus Christ de Nazareth, mpo kisi ya bakisi eza Yesu Masiya. Na ngomba Gologota babai nyonso ekokisami. Succès eza na ngomba, eh? Succès kojouer bien eza mpe ka na ngomba. Sikoyo omoni succès ya bakisi, un jour yango wana mwa te, bato bazokufa, bakoli nao te. Bajeune fille mosusu oyo babimi, baza kosala tonalité, aleki na bango yo. Oh, Marie Jeanne aleki na ngai. Te, nga kuna natangi koma mutu. Nga natangi parce que nazalaka moto ya polémique te. Marie Jeanne, mpo bato nyonso koleka ngai, ah, nazoya. Bervi, gros bisou, nazoya kala mingi te. Ozwa place. Baleki na ngai ti, baleki na ngai. Bajoue na Congo, baleki, baleki bino na minute oyo, okoka su te. Tala, sila ebisanga bi, omoni ngai na bapami bamama, soki mwana mwasi aojoue, naokaka sa mapeka na ngai emataka bango na Bervi. Boyebi ti, boyebi na théâtre tozalaka kaka mbongo mobali te. Même monde ya théâtre wana eza mosala nanga moye mpenza na poata mingi eza te. Te, eloba nde vérité. Vérité na biso mibali jamais bakoki kopotana, mpo ezalaka ndeni. Exemple nani? Esili soki azwi mobali, il faut sila ayeba. Mais mobali wana mpe sila abimi na ye wana, ndenge ya théâtre bosalaka na bino bongo. Mama Lomboto, na génération na bino, kilesbienne ebetamaka mpenza mpenza te. Oseki. Naseki. Oyebi makambo ndenge naloba. Oloba na nayebi. Na minute oyo théâtre eza ya koyinda, bana basi bakoma kobima bango na bango. Soki omoni biloko ya bongo to oyoki babiloko ya bongo, esalako ndenge nini? Esalaka nga soni na pasi. Sila na Exile bazalaki mwasi na mobali, yango wana bayoka bwana. C'est-à-dire mwasi na mobali, langage oyo elobi baza balesbien, bango mibali. Sila na Yango wana baboya nde babwebani. Soki mpe bafille yango ya théâtre ya solo baza na bizaleli bongo, botika ngonga yango, yango oyo kosengama Nzambe likolo na bino. Boluka, omoni problème eza makambo mosusu, limbisa mpo na mongala na yo, oloba makambo mosusu. Ozomona Nzambe vraiment, Nzambe ye moko mokonzi kolo mabele akozala na minute oyo mpo atourne monde. Tokomi na biso mpe bapushe eloko te, tokomi na biso magorodo, c'est-à-dire apekisi eloko ya bino bozosala yango. Azwi mobali, atia Adamu na Eva, mpo ayebi te mwasi na mobali ntango bakosala makambo yango, to ya mbeto to ya butu, ekozala bien. Bino bolingi bosala yango ya bamisapi, ya bakopali, ya banini, ce n'est pas bien. Malomboto, lisolo bato balobaka pendeke wi obala, ezalaka ya solo? Oh, biso koya na télévision to kokende na internet, eyali aire Malomboto ajoue to ndenge olukiluki nga boye, omoni nga naleki na émission, toyaka te kolobaka bilobela. Neti nga nayali na nyata Ngola te mpona o producteur moko ota songolo fakala ebengisi nga na Ngola te. Nayaka Ngola mpona libala. Donc nde oza bozalaka marie? Nayali marie. Mama, ezalaka esengo ntango ozojoue, bato bazokopie yo. Eza bato mosusu banda bajoua, bakopiaka bango te. Neti nga, babi e Malomboto e. Tomonaka mpenza yo susi na yo na Marie Jeanne neti nga boye esalaka ngai kitoko makasi ntango Marie Jeanne nandimi te nakokende soki eza bongo yaya bosala effort boyokana ata mabe yango so eza na ekosala biso soni biso bato toza libanda mboka toyokana te boyokana te te. Merci beaucoup, amis fidèles internautes. Merci beaucoup, téléspectateurs. J'espère que en ce moment, vous êtes tellement nombreux. Et Roland d'émission, Nabino, Bolingaka Mingi. On est sur www.idéologie TV avec David Ewembe. Nazope Sarah Maramunenge Zalara, pour nous toutes les choses qui se passent ici en Angola. Donc, c'est David Ewembe, nalakisaka bino yango, nabetelaka bino balisolo yango mpe nalakisaka bino bato oyo bazalaka na mboka oyo me basalaka eloko te. Soki babunga, soki bakufa, soki Angola ekoma cimetière na bango, toyebaka te. Mais David Ewembe tema azalaka moto ya barecherche, tema azalaka moto ya koluka. Nakendaka mpenza na source, naluki ye, na ye na ye na Idéologie TV, monde entier emona ye, monde entier eyeba évolution na ye, soki makambo nde ezokende ndenge nini. Merci beaucoup na bato tu oyo balingaka David Ewembe. Merci beaucoup na bato tu oyo baaccompagnaka émission ya David Ewembe. Mwa bapartage oyo bosalaka, mwa bacommentaire oyo botiaka wana, mwa baj'aime wana botiaka na baémission na biso, esalaka biso bien. Donc merci beaucoup na boss Mboshi depuis États-Unis wana, mobile Rolls Ndimbo. Donc bozalaka zalaka na David Ewembe, ekosala bien. Donc na plateau na nga lelo naza bongo na Lina, Lina Lomboto. Donc na plateau ya David Ewembe lelo naza na mama Lomboto. Nayebi ke Lina wana esali moko compliqué bino. Donc bato oyo bayebi ye mpenza na nkombo na ye, bato oyo bakola na bango, bato oyo azalazala na bango na kibomwana avant makambo ya théâtre, bayebi mpenza na nkombo ya Lina. Donc David Ewembe lelo naza na Lina Lomboto, et avec Lina Lomboto on va se payer de parler à long et à large. Pourquoi à se retrouver na mboka oyo, pourquoi asalaka su makambo yango te, soit disant soki akota libala na Angola, soki asalaka soki nini na mboka. Donc nasola na ye makambo nyonso bolobaki, donc bokodécouvrir yango. Mama Lomboto, ngai alingaka mingi na bengo bongo Mama Lomboto. Boa tarde, Mama Lomboto. Boa tarde, sim, papa David. Boni santé? Santé ozomona yango kaka na ngolo ya Yesu Masiya, eza bien. Ça fait bail omonanaka susu te, ata nga mpe so nabengi yo olingaka koyamba nga te. Mama Lomboto, mpenza ezalaka nini yango? Oloba kaka boye to oloba ndenge olobaka na mpo ntile mosusu ti sikoyo bato baoyeba teke eza yo. Ya bana Kini, bana Braza, bana Angola, monde entier, parce que eyali émission ya internet eyali nga Maa Lomboto Ndunda bitekuteku. Mwasi ayaka na problème ya mutu te, to mwasi ayaka na niongo ya mutu te. Mutu soki ayebi te naa na niongo na ye, aluki papa David abi Maa Lomboto akosi azala niongo na nga, c'est-à-dire motema na ngai ali pembe ntina likolo. Mwasi ayaka na niongo ya mutu te wana yo? Eyali ngai. Na ndenge nini? Oh, mwasi mpe oyo babale batikala mpe na niongo te, eyali ngai. Nyonso wana na kati. Maa Lomboto, lisolo bato balobaka mpendake wi obala, ezalaka ya solo? Oh, biso koya na télévision to kokende na internet, eyali aire Maa Lomboto ajoue to ndenge olukiluki nga boye, omoni nga naleki na émission, toyaka te kolobaka bilobela. Neti nga nayali na nyata Angola te mpona o producteur moko ota songolo fakala ebengisi nga na Angola te. Nayaka Angola mpona libala. Donc nde oza bozalaka marie? Nayali marie. Ah, mama bana mibale. Ah. Abraham na Tesia. Moto ekomba mobali no te? Pichu Buzito, papa bana. Pichu Buzito. Pichu Buzito, mobali ya mama Lomboto. Maa Lomboto anyata Angola mpona libala. Mobali akei, abali ye, ye mobali azongi après 2 mois nalandi. Donc mobali na yo amona yo kaka na théâtre? Wani fo jour bokutana na ye. Boyo tuna ye te soki amona wapi? Ye ayebisanga. Bon, nakoloba nde nayebi mpe te wana mpe nazwa question na otuna ye te. Nakoki otuna ye lelo. Mama Lomboto, tobeta lisolo mingimingi ya théâtre mpo wana mpenza eza mosala na yo, eza domaine na yo. Mama Lomboto, otika théâtre to ozocontinue kaka ti lelo? Bato mosusu omoi mutu par exemple abotami akoli ake koluka mosala un moment donné balongoli ye nde malomboto théâtre eza makila na otika ndeni eloko esalaka biso kopema mboka mopaya nyonso na bato baza na poto na biso bato toza na Luanda na bato bazaka libanda mboka ya Congo théâtre mboka mopaya ezalaka kaka bongo. Yango wana bato mosusu balobaka ezala cimetière, c'est-à-dire quoi? Mboka na mboka eza na baorganisation na bango. Biso atokuti mpe bakolo mboka bazoleka na batelevizio neti nalandaka bathéâtre na bango. Sikoyo biso tonalité oyo toyebi yango te. Koloba portugais vraiment 100 toyebi te. Toyebi ka bondi ya botarde na mokie koloba kodéfendre. Sikoyo tokosala théâtre ndeni chaîne na bango so toleki théâtre na lingala baoyoka te. Tomesana nanu toyeba baportugais yango. Soki lokola théâtre eza makila, un jour bomonaka tolekaka na batelevizio. Non, mais ata mpe kosala kaka ndenge bobandaki kosala na Congo ya mangala wana, bato balobi trop mama Lomboto amonanaka lisusu te. Donc osalaka lisusu te, bafani no baa na posa na yo. Te, mboka eza na malade, monde entier eza na malade, virus eye, corona eye. Sikoyo bato nyonso na ndako na ye tozozela chiffre, bakonzi na mboka babeta chiffre pa bare mpe banda seke mutu nde nango azosala théâtre. À part soki par exemple étoile to miraesa to doré to Nanete Movoto, aimé mama Moyindo ba, soki par exemple babe tosala totourne tobenganaka ti comme d'habitude. Nani yango azosala théâtre heure nyonso awa? Seke toza ka ya ovanda eza kasi to mutu mutu moko azwi mwa possibilité na ye, alobi bon, natia mwa transport en jeu, nabengisa baninga, tozotourne. So bokota biloko ya bainternet neti ya étoile, ya bamiraisa, ya bamama Moyindo, bomona malomboto bapapa ezoka nyonso. Succès wana oyo Lomboto azalaka nango, mama Lomboto, bato tu bazalaki na mposa koyoka mama Lomboto azoloba, mama Lomboto azofinga, ezalaka su te mpo na nini? Parce que ezalaka lisusu te, nazoloba bien, parce que eza mboka mopaya. Mais na mboka mopaya yango, soki bozotravaille bien, bato baoyoka bino kaka. Te, yo sikoyo mc, yo mpo omonana na mpasi, oyebi makambo osenga lelo mpo malomboto azala bilobela te. Te, wana cope no. Bon, te, c'est-à-dire quoi? Cope na ngai te, nalingaka nanga koloba te. Nde nyonso ekufeli nga eleki. Yo omonana tokutani nde na matanga ya mwana Buba, président Buba, mes condoléances. Mwana akufaki nde tokutani na ye, mwana ya théâtre namonako mpe lisusu te. C'est-à-dire théâtre tozosala na bacollègue na ngai nyonso, toza ensemble, tosalaka théâtre. Mwa makoki oyo tozalaka nango, babengisaka biso, tosali. Soki kobwaka na internet, tobwaki. Sikoyo malombo tamonaka te nde soki matanga nakendaka, feti babengisi nga, nakoya nde. À part kaka biso bilobela nde nakoya te. Mama Lomboto, na minute oyo oza su na Congo te, otala yango na mosika, théâtre yango nde otikaki yango na Congo kuna eza koévolue ndenge? Makasi, kitoko, kitoko makasi, susi makasi. Ngai kutu nayebisaki mama Mida, mwasi ya papa Vitar, ndeko ya Meshe Mengi, mwasi ya Fredi Bosekota, nayebisi mama tindelaka billet, eh? Nazonga kuna mpo ah, mpo na continue ka théâtre. Théâtre ekomi kitoko makasi neti ma Denise azomema bato, azosunga bato. Ah, théâtre ekomi kitoko par rapport ya kojouer to par rapport ya komema bato ya poto? Na kojouer. Internet efungoli biso mpe makambo. Nga nakendeki na 2020, nazalaki kuna jour président Pululu akufaka le 23 décembre. Nazalaki na Congo, nakendaki kofêter na bana nde nawumela ye te. Papa kaka kobenga zonga noki, zonga noki. Nasalaki ka 3 semaines. Théâtre ezokende na Congo, tokoma regretter biso tout oyo toza. Bon, motu na motu toyebi kaka bamakambo oyo toyeli. Soki tomoni esimba te, tozongi mpona kotombola kaka théâtre. Mona ezala mama Olive, ezala mama Denise, baza kosoutenir théâtre na 100. Ozomona sikoyo ekomi osala biso ah, pourquoi, pourquoi? Bon, eza trop tard te mpo tokufi nao te. Toya neti nga kala mingi te, nazoya obandela. Est-ce okuta place no mpenza? Ah, oyo Lomboto ti. Moto aremplaçaka moto azalaka te. Non, eza na ba jeune fille mosusu oyo babimi, baza kosala tonalité. Oh, baleki na bango yo. Oh, Marie Jeanne aleki na ngai. Te, nga kuna natangi koma motu. Nga natangi parce que nazalaka moto ya polémique te. Marie Jeanne, mpo bato nyonso koleka ngai. Ah, Marie Jeanne, au moins soki mpo mpenza na niveau ya bamangala mpenza, bino bangala na minute oyo, Marie Jeanne akomofiakula bino. Oui. Marie Jeanne bolole. Marie Jeanne. Pesa, pesa bor, ozwa bor. Au moins soki otuni ye na minute oyo olandani na esalaka nga fier, aloba jetu eyenga aza na poto na mama Lomboto, seke eza idor na biso omona te. Ezalaka esengo ntango ozojoue, bato bazokopie yo. Eza bato mosusu banda bajoua, bakopiaka bango te. Neti nga, babi e maa Lomboto e, tomonaka mpenza yo susi na yo na Marie Jeanne. Neti nga boye, esalaka ngai kitoko makasi. Ntango Marie Jeanne malembe, yo moto ozolobaka nani, Marie Jeanne Bolole akopiaka yo to ye moko Marie Jeanne Bolole alobaki wi akopiaka yo? Ye moko, ye moko aleki na nga. Ata obandi lelo polémique, banda lelo ti lobi, leki na nga Marie Jeanne Bolole, yo joue ndo naloba na kimongo ndoya. Ntango sikoyo bomona naza kati ya Congo boye, Marie Jeanne na coin, Lomboto na coin, tojoue ya na leki mpo tojoua déjà. Sana mwa eloko moko oyo Marie Jeanne asalaka naki Marie Jeanne na yo nanu te, sana. Ya Marie Jeanne? Yaki Marie Jeanne. Mpo na nini ya na ngai? Mpo na nini osalaka ngai boye? Ngai sikoyo eloko wana ekotaka ngai kokamwa na ye. Oka ndambo wana, baselo mosusu, baselo mosusu esala bien. Obi ya lowi, okosala ngai boye ndenge nini? Ata yo moko, ngai nalingaka te. Pesa bor yo mpo ojwa bor, yali boye te. Osepeli? Bon, nayebi te, nayebi te soki bato baotala, soki bopesi ye combien sur 10. Ngai namoni lokola nesi napesi ye point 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 point. Bon, nayebi te, à part Marie Jeanne Bolole, eza na nani mosusu oyo omonaka asalaka tonalité bien? Moseka, Pati, Kalunga, Nzambe, baza ebele. Tala bangambo oloba, omala Lomboto atangi nga te. Nani lisusu? Obayinda otanga bango nde. Baza ebele. Yesu na Congo, biso tozalaki ebele. Mama Epela o oh. Ayebi nani lisusu boyebi edengako omonaka malombo toza. Te, yo tangaka baoyo bayebi, oyo omonaka basalaka tonalité bien mpenza. Te, bato nyonso bajouaka bien, moto nyonso ajouaka bien. Ntango otanga boye mama Epela, ozotanga Moseka, ozotanga Kalunga, ozotanga Pati, nazotanga Marie Jeanne, nazotanga wana baya basi kaka, nazotanga nani lisusu oyo ngai nabosani? Nani mama oyo ajouaka mpe lokola nini? Nani yango lisusu bajouaka epa président Bodo? C'est qui? Nzambe nanga, baza ebele, baza ebele na bosa te. Toloba ndeti bamama, bamama bazala soki baojoue, naoyoka un sentiment quoi, etindaka kaka jouaka kaka Malomboto, joua kaka. Mama Lomboto, na minute oyo, comme si balobi théâtre oyo bino bosalaki, bozalaki na succès makasi te, bozalaki na kisi mokie, bosukwamaki te, bokangaki nzoto te, donc bino mpena bosimbai na bino kisi te. Bajeune fille ya mikolo oyo, bango basimbi kisi, basukoli bango pa tata moko ya ngiringiri na tata moko ya matete, donc bango baza na makambo fort koleka bino. Omoni oyo nde? Makambo neti ya kisi? Basuccès, baza na makambo ebele kaka koleka bino. Succès Malomboto asala, nalingaka formation, naoleka na télévision, napesaka hein, témoignage ya vie na nga moko. Malomboto akimisa bato baclasse, madami bangulu, tonyokola bana mbanda wana. Nasimba kisi te. Yango na bato mosusu oyo baokende kosimba ya bakisi na monde ya théâtre, seke eza don na bango te. Bateka mosusu, bateka bacommerce. Soki moto aza na don neti Malombo, ozoyoka tonalité na nga déjà ebeba, seke naza temps heure nyonso. Mpo biso ntango tozalaka na groupe Sans Souci, eza école, toza na temps te. Mardi, mercredi, Tournage eza boza na temps te ya kovivre normal, bo oza na temps heure nyonso kaka kobebisa tonalité. Yango wana etikala bongo. Mutu Malomboto, naza ntina Lwanda, soki nazoloba ata portugais na bamonaka nde mutu moko auti mboka lelo, seke eza don na nga. Sikoyo yo oyebisaka nasimba kisi, pourquoi ti lelo na Lwanda? Kisi le mosusu mpo ozwa succès, mpo bato bayeba yo. Tosala basuccès. Nga nakenda bona koloba bamaxi, basami mokili, baya nani, bato banani yango, basonia banini, tokenda na bango Maluku, baseri wana nazosala succès. Madame bangulu sami mokili ayebisi nga, akangi nga na kata na bamilo milo te, ayaka ngolo kotuna ye, bakangi nga, bato bazo bazo nalala te na nyati malu, nalala te, bazotuna nga, babi mwa mwasi oyo sami ayebisi nga, bi yo yebisa biso no bino bangala bozala bongo, soki oza na lisiti succès bonini yango. Hein? Basami mokili na Maluku, succès liboma Malombo. Soki atunaki yo bongo, seka ayebi ke bino bosimbaka bakisi, monde na bino na monde ya kisi. Te, bato batalela Jésus Christ de Nazareth, mpo kisi ya bakisi eza Yesu Masiya na ngomba Gologota. Babai nyonso ekokisami. Succès eza na ngomba, eh? Succès kojouer bien eza mpe ka na ngomba. Sikoyo omoni succès ya bakisi un jour, yango wana mwa te bato bazokufa, bakoli nao te. Ozomona succès eza ndeni, bakosokola bien sûr, okozwa mpe kisi, succès oleki mpe Malomboto, problème eza te. Nde un jour balobi mutu biso nyonso tosekwa na mokili te, nde tokufa na ngonga Nzambe esengeli te. Lomboto akokufa misusu na 100 ans to na 80 ans to na 120 yango, mpo tomona mpe bamindele baokoma boye na internet te, akokisi 120 ans. Seke maloba Nzambe ekosaka te. Succès ya solo, il faut korépéter mingi, kolinga mosala mingi, kotosa bakonzi oyo bazokamba bino. Oyo tosimba kisi, kisi yaya ezalaka biso baoyebi biso toza succès na moya na butu, ozomela mai ya terrasse. Mais oreconnaître que oui, monde na bino na minute oyo kisi eza makasi. Te, nga tellement na croyaka na biloko. Non, moyokaka ta. Nayokaka na ngai na sensi te, monde yango ndenge tozomona te. Poudre moninga kosimba te, mafuta moninga kosimba te na tournage, babiloko wana bozakazaka nango te. Wana basérie na biso ezalaki poudre moninga kosimba te, o masque nde Lomboto, masque yango na bala na bota. Sikoyo masque yango ekouta, tosimba biso na baomega kibala aza na France, mwasi ya Chine, Manel, mama Sephora, hein? Bagros bisous. Tobanda olala place moko, tozolia place moko, tozopakola mafuta moko na baana mobumbu, bayebi, bayebi na kati ya Lemba, bayebi nde mpo ani biso babiloko wana eza omega kibala bala Lomboto abala bota. Sikoyo tobangani, nga croyaka te, nga nakolala na ndoki osanga eloti, parce que naza na Jésus Christ de Nazareth. Merci beaucoup à toi, Gustave, le grand baoba, motema ya Normi Longa Longa. Donc, bozalaka zalaka na David Wembe, Claudio Kalenga, le banquier. Donc, kota kota na WhatsApp, tosolaka solaka kaka ndenge ezalaka, ekosala bien. Tatiana da Silva Chisungu, hein? Solaka na David Wembe, tosolaka tosolaka na WhatsApp wana, ezosala bien. Mago baptise nga nkombo ya papa Songi Songi, nayebi te yo mpe soki oza mama Songi Songi, mais comme si David Wembe nazalaka na nga songi songi te, eh, Tatiana da Silva. Donc David Wembe nazalaka na nga songi songi te, nabetaka masolo ya balabala bango kuna so basali. David Wembe na fandi awa, nalobi nga mpenza nazalaka bongo. Lomboto ndenge aza boye, donc so nayoki lisolo na ye, nakotumba ye. Nga nazalaka bongo. Mama Lomboto, na génération na bino ki lesbienne ebetamaka mpenza mpenza te. Ah, oseki. Naseki ko. Oyebi makambo ndenge naloba. Oloba na nayebi. Na minute oyo théâtre eza ya koyinda, bana basi bakoma kobima bango na bango. Soki omoni biloko ya bongo to oyoki babiloko ya bongo, esalako ndenge nini? Esalaka nga soni na pasi, parce que omata osala mabe moko boye neti eloko wana na Bible ekomami, Nzambe abomaka mokili ya Sodome na Gomore poani basi na basi, mibali na mibali. Sikoyo ntango ozoyeba mabe wana ozosala yango, ozoprépare te, oza posaka ovivre na mokili lufelu, mpo Nzambe ye moko kolo mokili azwi abomi mokili wana mpo na biloko wana bino bozwa koappuyer yango. Oza satanique. Moto abongo soki aza pembeni, Yebaka tata tolia tomela ta mawa. Bafille ya théâtre oyo basalaka yango, oyo babimaka na bango na bango, basi na basi, oyebi bango? Okotanga ata komona bango? Nayebi te. Pesa bango conseil batika. Te, nayebi te, nayokaka kaka koyoka, c'est-à-dire nayokaka te monde théâtre nde toyokaka na Oyebi ke bango basalaka yango? Te, non, na monde ya théâtre nayokaka misusu, bato mosusu bavandi na coin wana, ebasi ya bathéâtre, so bamoni kaka misusu, yo okangami na motu moko boye, basa nani, bafille oyo basala bathéâtre, bamama basala théâtre, bakoma balesbienne. Eme moto abongo so alobi na miso na nga, nadongoli ye. E miso aluka aloba, miso nadongoli ye te, natiki ye kaka aloba ntina ndenge akosilisa. E miso mpe natei motu wana nga e misusu. Bible elobi kokanisela bato mabe eza lisumu. Yo omonaki ye, soki mpe bafille yango ya théâtre ya solo baza na bizaleli bongo, botika ngonga yango yango oyo kosengama Nzambe likolo na bino. Boluka, omoni problème eza makambo mosusu, limbisa mpo na mongala na yo, oloba makambo mosusu. Ozomona Nzambe vraiment, Nzambe ye moko mokonzi, kolo mabele, akozala na minute oyo mpo atourne monde. Tokomi na biso mpe bapushe eloko te, tokomi na biso magorodo, c'est-à-dire apekisi eloko ya bino bozosala yango. Azwi mobali, atia Adamu na Eva, mpo ayebi te mwasi na mobali ntango bakosala makambo yango, to ya mbeto to ya butu, ekozala bien. Bino bolingi bosala yango ya bamisapi, ya bakopali, ya banini, ce n'est pas bien. Botika, bandeko na nga. Soki bandeko na théâtre, loba bandeko na nga théâtre. Nazoloba na nga théâtre, soki bosalaka yango mpona sepelisa journaliste, botika, botika, boluka mibali, boluka mibali, mpo na ndimi te. Te, omoi te, bango balingi mibali te, balingi obota te, balingi obala te. Bandeko na ngai ya basi ya théâtre, to bamama, to bajeune fille, to bato mpe, omoi théâtre lilala moko efingisa malala nyonso. Yo olobi ntango biso tobandeki kojouer na Congo wana, toza na basuccès, tosala makambo yango te. Mpo ani omoni lelo tosala yango te? Po ani tosala yango te ya kosalaka bakopale? Est ce que Nzambe asali eloko na eloko na place nango? Bino bozoexagérer pourquoi? Botika, eza vraiment malamu te, malamu te na mokili boye, mpo ekosalanga mpasi so babandi oloba te. Tala Lomboto, bandeko no ya théâtre oyo basalaka théâtre, to baleki no, to bayaya na yo bazalaka balesbienne, esalaka nga soni, esalaka nga soni, mpo Bible elobi bakaniselo mabe bakutu na yango te. Sikoyo bino ta nini oyo bokobanda kokanisa, oyo portugais elobi kopenser te? Bobota, bobala, bozala na mibali. Ntango ere nini nsima yango, ntango omoni ere eleki, okomi koraisonner, nabota, nabala, o tata mwasi ndoki, mama nde moto alokanga. Nzoka ndoki ya liboso eza yo moko. Ntango yo ozozwa idée okóma lesbienne, esprit wana eza nini? To yo mwana mwasi okomi mwana mobali, esprit mpe ya mari de nuit wana, soki femme de nuit kolata yo, odéformer, okomi mpe ka makambo okoya mobali te. Tosala makambo théâtre eza kwa pasteur aza azoteya biso, mpe toteyaka na télévision, toteya na bainternet, ekende monde entier. Sikoyo so bizaleli na biso moko eza mabe, ce n'est pas bien. Nalingaka bino mingi, tobongisa bizaleli biso nyonso. I love you. Mama Lomboto, esala bien te na plateau na nga so nabeti lisolo wana te, ekosala bien te. Sila na Exil na minute oyo baza ya kokabwana, baza bapetite sœur na yo. Nayebi te, ozwa grâce deya ya kojouer na bango na niveau ya Kongo wana? Toyebani makasi, groupe Sans Souci, groupe ya président Elombe, groupe président Esobe, Muyombe Gauche, président Muyombe Gauche, bagroupe nyonso, bapapa kene kene, bagroupe nyonso ezalaki ya antenne a. Tozalaki soudé, tozala bana papa moko, mpo ata tokutani te na ndenge ya kojouer na tokende antenne ya tokutana. Seke wana mpenza bandeko na ngai, nazoyoka yango kaka na minoko ya bato. Ngai vraiment nandimaka makambo internet te, parce que eza bafani nde bato bakomisaka biso bamessage. Ema Lomboto, Isel na Sila bazoyokana te, nobi nayebi te, nayebi te. Sikoyo problème eza nini? Soki eza bongo, ce n'est pas bien. Obi bayebi nga maa Lomboto azalaka boye. Biso bangala tobombaka mbongo na banque, tobombaka makambo te. Soki eza bongo, basala effort ya koyoka. Nomoni ntango basani evandi na kati ya ndako, soki bovandi, bolali, boyokaka etutanaka ti bongo. Bato koko na nga apesa nga, nga akolepa koko, molimo na epema na kimia. Ayebisanga conseil moko, bomoni makambo soki omoni ezwi nzete etape ekwei, seke likambo ezwaka kaka mutu. Soki omona mutu, il faut ozalaka na maîtrise. Maîtrise okoya pene mayalo mboto na minute oyo bayebisi yo, par exemple, par exemple mobali no akufi, nayeba no naza chrétien, façon nini nakosala na osutukela. Ozo comprendre? Eza bato mosusu bakoperdre, bamona nde Nzambe aza te. Ozomona eza ndenge moko to problème mayalo mboto batonga neti nga wana e nakoma nanga kase nga ata bolobi batonga ye nga tala mayalo mboto sante nakondaka te. Nakoyebi so naza baproblème très sérieux boye, il faut nayebi so so nayebi so te motu moya ayeba eza bato bazoloba ke Sila na Exil bazalaki mwasi na mobali, yango wana bayoka bwana. Oh, baza c'est-à-dire mwasi na mobali, langage oyo elobi baza balesbien bango mibale. Sila na Yango wana baboya nde babwebani, c'est faux. Ezaka likambo moko e wana nga mpe nasolo nano na bango ti lokola bato baolobaloba boye, naza na temps na kobenga moko na moko, tosololaka. Ata nde nakendeki boye, ntango nakenda ofete kuna na bana, tokutani na Sila, tokutani na ye na Bervi, bayebi masolo tosololaki oyo mpenza bampangi. Ozomona esi nde tokutana ye te. Ozomona eza likambo biso toya mikolo omoi théâtre so biso na biso tobomana, toswana-swana omoi esalaka soni. So likambo eza omoi neti tozalaka boye, toyebani kaka na boye te, neti toyebani na journaliste boye, toyebana bato ya théâtre, toyebani ntina bamama. Ngai nake Kongo, ifo naluka mama ya Omega Kibala, tokóma na famille moko na niveau moko ya impossible. Sikoyo soki likambo misusu nayokaki Omega alobeli nga mabe, soit disant to Sila ayokaki Isila alobeli mabe, ayebi epa na bango, ayebi baparent na ye, ake kopesa rapport na place bato bakoma koloba aloba boye. Eza mpe eloko mosusu esalaka boye oyo ngai nazondima te. Internet ekóma makambo ebele, bayebi te. Par exemple Lomboto Te, internet mpe ekosaka nango te. Makambo mosusu mpe elobama na internet ezalaka nango ya solo. Mosusu mpe ezalaka te. Omoi bafani batiaka biso mpe na baerreur mo boye, bamoni kaka te. Mosusu jour yango Sila na Isil bazalaki na tournage, par exemple bawelaki mpe mosusu faux de terre. Ozomona ndenge nini yango boye biso tofinganaka zoba Lomboto na Etoile mosusu bakoswana bo moto ayebi kaka e balobana te, nzoka nde bolingo ezalaka. Talaka nde tokufa. Soki omona moko na biso akufi na place, nalobaka bato ya théâtre mito esalaka te, bolingo oyo ezalaka boye te. Nde soki moto akufi ebimi boye ndeni nandimi te nakokende. Soki eza bongo, yaya, bosala effort, boyokana. Ata mabe yango so eza na ekosala biso soni, biso bato toza libanda mboka toyokana te, boyokana te te. Bacamarade mibale, basi na basi, me mama Lomboto bazalaki bapire. Soki bakabwani, baosokola tsu te, baotanga na su kombo te. Selo oyo ezalaka nini? Ezalaka mobali na mbongo. Omoni sikoyo yo, sikoyo yo moko change. Bongo selo oyo ezalaka te? Non, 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 nga nabakisi eloko moko: soit mbongo, soit mobali. Théâtre tozalaka kaka mbongo mobali te. Même monde ya théâtre wana eza mosala nanga moye mpenza na poata mingi eza te. Te, eloba nde vérité. Vérité na biso mongala ndenge mibali jamais bakoki kopotana, mpo ezalaka ndeni. Exemple nani, Isili soki azwi mobali, il faut Sila ayeba. Mais mobali wana mpe Sila abimi na ye wana, ndenge ya théâtre bosalaka na bino bongo, yo moko oyebi na te. Loba vérité, mobali moko abimi na Étoile, mobali wana mpe akobima na Lomboto, mobali wana abimi na Exil, mais mobali wana akobima na Sila. Jour na okutana na likambo bongo nde na oconfirme. Lokola ekomela na nga te, mwana confirme. Oyo ngoloba nini? Eza na mobali moko te ya Omega oyo atya litoi na monde ya théâtre? Mibali bamekaka. Yango toloba te, bino bata théâtre bobimaka bimaka na bino na mibali, mibali yango basalaka bino. Kaka mibali ya biso ya théâtre te, c'est-à-dire mibali. Mibali nyonso monde entier bamekaka. Omona ata mobali neti eza boye, okozala mobali olingi mpe leki ya mwasi na yo. Sikoyo lokola lisolo no olekaka na télévision te, mo ebetama eza te ya théâtre nde miso mwana mwasi wana agafaka yango wana ebetama. Ngai sikoyo nake nango bongo te, ezalaka bongo. Ngai nazoloba ise na nani? Na Sila. Na Sila, s'il te plaît, soki eza bongo, parce que ngai na confirme, soki tokutani tosololi, na confirme yango te, natia yango mpe na motu te. C'est-à-dire soki bozoyokana te, kosalaka effort, okoloba yo mso moto mosusu akoloba ye aza nani, naza nanu te. Boyebi mosala yango nde tobanda ti lelo, toyeba bamalombo to baesili basila mpo tobandaka te ka malemi malemi. Omoni babi mato elekaka motu te. Soki omoni moninga abeti so libaku, wi, tozala mpe tokanga mikanda nde mema oyeba te touta mpe tobanda mpe nano nazoluka tosala polémique, esala soni. Topesa bajournaliste raison te mpo bazwa shida, babanda osa omoni isala na Leya bapanzana isili na Sila bapanzana. Nuta bon, soki likambo eza borange etant que mama Lomboto, naa na eloko moko te ya kobakisa to kolongola. Nga naza mposaka bozongana ndenge bozalaki wana. Nga nazoloba oyo selo journaliste alobi na nga, mpo nga nayebi te boza ini. Ah yaya, Jour mosusu na, je crois, tokutana na deuil ya papa Lisala Ngomba, molimo na epema na kimia, na bango mibale. Eh, bo batambolaka bango mibale. Ya. Ah. Bamoninga Malomboto, Malomboto, eh, tozalaki na Thierry wangi yu na Lubumbashi. Boyebi esala yanga esengo nga bi. En tout cas, kicamarade ebongaka bato misato te, kicamarade ebongaka bato ebele ebele te. Sikoyo kicamarade secret moko nga na mipesaka neti ngai na Omegaki bato ovanda lisolo Omega mpo oyoka yango na monoko to Lombota beti epa moto eza difficile. Nabetaka te ti lelo ya Omega mpe nde tobetana e mosusu. Par exemple, par exemple, mosusu toboma motu, totonga motu, totyola motu, okoyoka esukaka na biso mibale. Eza mpe na motu mosusu omona neti moto okanga makambo mosusu. Par exemple, biso nde Omega nde tovandaka e mosusu ntina ndenge na okufa na oti kobeta yango te. Bino mibale so problème to ya moto oyokaki, moto alobaki, moto atiaki, moto azongisaki, il faut bovanda, bosolola mpe kolimbisa. Naki camarade, il faut moko amikitisi, moko mpe amati. So bino nyonso boza kaka boye, oma place bato mpe bazwa raison te, bakabwani. Eloko nini ekabola bino nyonso? Eza vanité. Ezala mibali, ezala mbongo, ezala baproblème, ezala kotonga, kotiola, nyonso eza problème, eza vanité ya motuya. Tokangama na Jésus Christ de Nazareth. Moto azalaka na Yesu azalaka na ennemi na motu te. Neti nga, bayebi te, soki ozwi nga ya problème na ye, nalobeli, esili, esili. Soki okangisa nga ennemi, yo na Nzambe, mpo so namoni na oyebi so ndenge nini. C'est-à-dire, conseil napesi bino kaka yango wana: bosimba, bozala na kimia. Soki mpe eza biloko oyo bainternet bacréaka, bolimbisa biso na ndenge tokaniseli bino mabe. Nde mpo na nga, kimia ezala. Nazoya, nazoya. Bervi, gros bisou, nazoya kala mingi te. Ozwa place. Baleki na nga ti. Te. Baleki na nga. Bato bajoue na Congo baleki, baleki bino na minute oyo, okoka su te. Tala, sila yebisanga bi omoni ngai na bapami bamama, soki mwana mwasi aojoue, naokaka sa mapeka na ngai emataka bango na Bervi. Boyebi ti, boyebi, nazoya. Nalingi opesa bato bambote, mais faut pesa yango na tonalité ya kiscène nde osalaka scène. Bana Kini, bana Braza, nakanisi bolandi biso. Malomboto aza kolanda journaliste te. Naza na kati ya Lwanda, na capitale. Naza Bengela te, naza wapi? Naza na kati ya problème eyali ngai Malomboto. Ngai ye moto nyonso alingi asoutenir ngai, ngai ye kosoutenir motu te kaka mpo oyo aproducteur ya motu te. Oyo mosusu okoki kokabela ngai, oyebi te, zwa code, zwa appareil. Biso bato ya théâtre tozalaka kaka lokola baaveugle, aveugle na nzete, biso na monoko. Omoni likambo eyali awa, eyali ngai Malomboto. Napesi mbote na Clarisse, mwasi ya papa Tony Mampia, eh? Mama ya Vince. Napesi mbote na famille na ngai, famille Bosekota na famille Engwata, tanti José Bokana, ISC assistance. Napesi baparent na biso, papa Sele na mama Yvette na Lopori. Boyebi chambre froide ya malili. Nazoya, mama, ezanga Malomboto ndunda bitekuteku. Bafani nyonso, bato tu basalaka théâtre na Congo partout, ezala na Poto, partout baolanda biso, I love you. Bosoutenir biso na baprière. Mosala oyo tokweya te, topanzana na koswana te, tosimba bendele mpo tokoma kokoya Banigeria. Lokola tomona déjà tozomata ti neti président na biso, président Tshisekedi, aya tisi ayebi. Ayebi ndenge azosala effort na mwasi na ye, eh, mama Denise na mama Olive, mama ya bana Malombo. Nga nazwa nanu te, nga nazoya kozwa part na nga. Je te dis, mama, nazoya kozwa. Bosoutenir biso bajournaliste nyonso, mbote, mpo bajournaliste babika balingaka bato ya théâtre, biso tolingaka bango te. Leki na ndoni, gros bisou, napesi bafani nyonso. Eya na couple moko na États-Unis. Papa Mboshi. Papa Mboshi, mobali ya Rolls Ndimbo. Roche Ndimbo. Rolls Ndimbo. Ya. Balela fort. Papa, naloba nini? Journaliste moko alobi: biso toza mpona bino, boza mpona biso. Soki olobi ka hey, mwana mwasi oyo loka bolelanga, namoni kala akomi boye, po ani tolukaka soutien. Papa Mboshi, simba mama bien. Merci beaucoup, David Wembe avec Maman Lomboto. On est arrivé presque à la fin. Tozalazala ensemble na Idéologie TV, hein? Boyoki Mama Lomboto ndenge alobi, apesi mwa conseil: so bozalaki balesbien, botika. Bango bakoka kosala yango te, yango wana mpe bon, na ndenge mabe te, bino bokoka kosala yango te, yango wana boza succès te dans le monde ya musique oyo. Na minute oyo, tellement c'est succès na bino eza mokie, ya bango succès na bango ye monene, baokende bapoto, badubai, bazozonga moteke bande mote na bango. Bamama mabele, bamama bomengo, baomeka kibala, mama Eyenga, Asitu, Anita, bato ba 2 minutes, bato bapapa po bajani, banani, bato ebele na poto. Sikoyo baépoque na biso wana basani. Basimba mpe kisi nde bato balobi. Sikoyo mona ochange maloba seke. Kisi kaka simba lokola kisi. Non, nga osimba kisi te, nga na yangola. Restez branchés. Nasimbi kisi te. Restez branchés avec Idéologie TV. Donc awa makambo bien eza, actualité mpenza elalaka awa. Donc lelo nabimisi mama Lomboto, lobi nakoluka susu oyo ayangola awa asalaka so eloko te. Mama Lomboto, awa ozala capable ya kosala ata film to oza na groupe na yo to? Naza na groupe, naza na groupe, eza coulisse. Tobandaki barep telema ka malade oyo tovandisi. Nabosani kopesa mbote Abraham, Abraham Buzitu na Teresa Buzitu, Tesiana, leki na Brigel na Debora, I love you, nalingi bino mingi. Fortina, Fredi Bosekota, mobala mege mingi, kala mingi te tozala libala confirmé. Tozalazala na Idéologie TV, ekosala bien. Merci beaucoup à toi, Gustave le grand baoba, motema ya Normi Longalonga. Donc tozalaka zalaka ensemble. Claudia Kalenga le banquier, ah, donc sala batransférence wana oyo olobaki mpona David Wembe, ekosala bien. Donc merci na bato tu oyo baaccompagne émission ya David Wembe, merci na bato tu oyo balingaka David Wembe, Davine papa ya monela image. Zalaka zalaka kaka na David Wembe, Nzambe akosunga, makambo ya bien eza. Enok Yasa, courage mon frère. Enok Yasa, courage mon frère, makambo oyo ozosala, kolemba te, hein? Donc Nzambe ye moko ayebi. Tota kobungisa mama, mama si bakundi ye, donc tokomi na temps oyo ya koloko te, toko totambola en tout sauf rien. Communauté 150 mobimba, bambote ebele, tozalaka zalaka kaka. Enok na États-Unis, Cédric Mukuna, Bubu Mukuna na niveau ya France, Junior na kati ya Canada, Vani Mboko, Eva Vani Mboko na kati ya Lubumbashi, Bob Lutula na kati ya Lubumbashi, Belinda, joyeux anniversaire à toi Belinda Kinwa, hein? Donc tozalaka zalaka kaka chou, ekosala bien. Alpha Ntiasa, Esther Mboko, Maboboka Nangwe, donc David Matoko, Dieki Yedi, bato tout ya 150 mobimba, communauté wana, Nzambe asimba biso, nayebi ke lobi ekosimba. Donc restez branchés avec Idéologie TV, ngai na bino mpenza, on est ensemble.